E boyebi ke mbala liboso namoni Era na image mosusu. Era nzoko azalaka na image oyo. Oyebi ke nalandi liloba moko moko mpe na repete yango ya live ya la baronne ata bino moko. Makambo la baronne alobaki mpo na Era boyoka yango te. Bo imagine yango meme pas. Nakanisa bino nyonso echange bino modèle ya komona Era. Ah! Makambo ebele boye ya minene evanda nango kaka bongo. Pe la baronne abomba yango tireni. Mpo makambo ebele oyo Carine Mokonzi alobi, ngai na bino toyoka na biso yango te. To imagine yango mpe te. Toza mpe na modèle tomonaka Era. Mais sikoyo nandimi kaka te nga moko nakomomona Era modèle oyo nazomona. Bino mpe boza na modèle bokomomona ye. Entre ngai na bino moto moko te atikali na image oyo toza komona Era. Ah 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 mama ye ndeko mobali ma cherie mon frère ah kiadi kibeni mbote ba papa ba mama bandeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, Erra ah Erra soki oyebaki penza la baronne abomba ba secret na yo boye abomba makambo ya minene boye ya vie na yo mais pourquoi penza Erra okoluka otumbola la baronne ah ata nga kutu papa robot soki nazalaki na place na yo Longola kaka mayele oyo ozalaka nango, tika nga na buzoba oyo naka nango. Nako risquer te, surtout soki nazo luka nalakisa kiminene ndenge yo Erra olakisaka. Meme nga nakanisaka okutana na première dame parce que na ba makambo no ya generation soumise. Nzoka kutu generation soumise bosana première dame kutu atiaka yango ka te atiaki kaka ntango bapresente yo yo omoni eza kutu nini generation soumise te generation conscient nzoka yo moko inconscient ya ba inconscient era ah tolongwe kuna Era yo lataka 4 pantalon meme na ete na moi makasi wana okoloka te olataka pe sous vêtement te d'après olingi osala nini ah kuna kutu naloba te era ah ah donc ntango babeta yo mpe na france okendaki no kotambola te me nga nasala live nasala kutu live te me émission mpo na kodefendre yo mbala liboso mpo nasepelaki te modele babetaki yo nzoka nde obetama na yo kuna mpo okenda kokota libala na france me yo wana moto ya liboso ozotelemela bagigolo bamario Era. Donc ozalaka no mpenza sans valeur hein? Papier hygiénique eleki yo na valeur. Likasa lidame eleki yo na valeur. Donc yo oza kaka modèle moko ya kosieta. Ah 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 ah. Maloba la baronne abimisaki mpo na yo, adetaye yo. Tala, soki ozalaki diamant, modèle badetayaki yo, mbele diamant, misuni twa diamant esili, etikali kaka mikuwa. Ah! Bandeko, oyo likambo ya kokamwa, likambo ya somo. Nandimaki te. Na imagina era te na makambo boye. Surtout na imagina te la baronne abomba ba makambo ya somo boye mpo na era. Nayebi ke la baronne aza na makambo ebele ya bato abomba wana nayebi yango. Nayebi ke la baronne ntango balobaka ke o oh, atongaki motu boye alobaki boye nayebaka alobaka nde makambo ezanga ntina mpo oyo ye ayebi ya bato bazalaka na ye na penepene na ye te la baronne abombaka na baoyo babengaka ye songisongi so bavandi batali ye balobi te abomba mpenza makambo ebele ya ngai mpo so totali oyo ya era e eh, bandeko era ko na kimunoko na ye na makambo asalaka en tout cas na banda komone kaka na valeur eh? aza nde na valeur ti lelo mais valeur oyo nakomomona ye ya bana budenga bana boudin kutu oyo batekaka boudin kitoko baleki ye fo ye nazomoni na valeur ya bana boudin oyo balekisa mai na mungwa wana a era oza na makambo ebele boye eh yango yo oza na difficulté mpo na kobala basi balelaka yo ah mpo bamona mpo na image mosusu me mwasi soki apusani pembeni na yo kaka na deux jours makambo esili soki owumeli na ye ndenge owumelaki na miss na kin seke Miss andimaki kaka atia yo etiquette pamba te avant yo ya na kin salakisa ye baninga neke akwesi era okomi ya ye baninga bandimaki te ala oye na ndaku atie yo baninga ne balobi te miss oza makasi odeplace mwana poto mpo okotia ye na ndaku mais entre temps miss azobima kaka na bato ne oyo alinga ko neglige oka ya Congo donc yo era makambo ebele nayoki pa la baronne oza mpenza sans valeur lelo na miso na nga kaka te na miso ya bato ebele bandeko oyo bozolanda nga bokende na chez mokonzi eh? bolanda live yango bopartage surtout mokili eyeba era soki aza nani azali plus que zero mpo makambo la baronne alobi a ah, era tala makambo no nasepelaka nango te me yo motu en tout cas nazwako na valeur ata ndenge ofingaka biso bato ya site bapauvre bato tobika tobuka biki me nazwako na mwa valeur yango heure moko nandima makambo no mpe na defendre me modele la baronne alobi modele ozali ata yo moko zala na place ya yo moko banda koyoka makambo la baronne alobi mpo na yo en tout cas luka moye olimwa ata na media kata mandefu kata suki koma ata na libandi na nzela bakoyeba susu te change elobeli banda kolata ba veste na ba cravate kota meme na témoin de Jehova. Eza mpe eglise ya bien ya nkolo. Obanda koteya na libandi sans mandefu. Changer look, changer nyonso. Mpo era oza motu moko monoko ozotiela biso koya na kotia susu te. Surtout komeka no te opasse na ba chaîne mosusu okombola ba lisusu mpo na Carine te. Na bato bazoyamba yo na sa motema bazoseka yo bazoyambo kaka mpo batala soki okoloba nini baza kaka na mposa balobisa yo me makambo Karine Mokonzi alobi na baronne era nakokonseye yo te omidiembika me soki omoni yango eza choix na yo sala kaka en tout cas eza mpenza shoka makambo balobi na yo surtout eloko ya somo oza mpe bongo ah! yango mpe eleka na vie na yo ah! Era kimunene oyo otiaka ya nini hein? Non, mokili oyo eza na bato mosusu alekisi kimunene nzoka aza ne kaka ndenge moko na mwana boudin. Siko boudin oyo balekisa mai na mungwa. Eh. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.